de la semaine Kimia Eumela na mabota bisika bosi bon occasion ko la na quel boule mag ba mama e bwa kitoko yo wapi biso to préféra bino awa isika bozo ka actualité surtout vie quotidienne ba kinois nenge makamonyo so ezali bongo ko tambola ambiance ezala ki somo ba fanfare ko bina ba fiche partout lelo na bureau ya assemblée nationale boyebi ke bureau définitif ezali bongo prévu mokola mercredi o ezala voter campagne électorale na mwebanda ki ambiance za gavo saranate affiche partout sur tamboli côté à parler du peuple à tant que créer polémique pour na ba parti politique na ba député mususu parce que ebele ya ba député bazali bon ba candidat indépendant bazali bon invalidé donc la plupart bazali bongo ba candidat unique nde ba se présenter surtout mingi zali bongo ya union sacrée ne bazali bongo ba favori population mususu bazomi tuna a mais déjà ba ozana bongo voter pourquoi ba bimsa bongo pour na ba campagne auto kosonga langue avec force détail chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na cabinet na Mosala ayamba kibongo ministre ya affaires africaines ya Moka Arabie Saoudite Ahmed Abdulaziz Oyo ayaki pona ko beta masolo ya coopération bilatérale entre les deux pays boyebi nenge etambolaka nyonso pona ko permettre pardon République démocratique du Congo et Kende Liboso Félix Antoine Tshisekedi comme président de la République mais azali bongo mwana ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba Oyo Atiki biso lelo commémoration ya cérémonie monene pe fête salemaki na mozole na e ambiance zaki ya kosarana te. Biso awa na quel boule mag to bandi bon kolaksa bino komba ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndenge ya bunda atako azwi pouvoir te me mwana na e lelo azali ko représenter esengote bolanda na reportage oyo. Etienne Tshisekedi wa Mulumba, opposant historique na politique ya République démocratique du Congo, premier docteur en droit, Sphinx Alimete ndenge bazalaka kobenga ye, après bétide na ye aselasaki directement na vie politique. Proche ya maréchal Mobutu, esika asimaka ba fonction ministérielle ebele awa na République démocratique du Congo na époque ya Zaïre. Na 1980, alors que maréchal azalaki dictateur ya makasi en Afrique centrale, ne Etienne Tshisekedi ba salaka lettre ensemble na ba misusu ba bengaka bango ba 13 parlementaires lettre ouverte esika ba telemelaka les rois léopard pona gestion na ye na tête ya mboka pe ba bandaka bongo ba série ba protestation na époque muto banda ko fuka epa ya maréchal azalaka te kasi Etienne Tshisekedi azwaka courage ya koloba non na gestion ya maréchal Mobutu attitude oyo ekuta ki ye ba prison pe bazungisa kae na village natal na ye Bambala ebele kaka pona koluka bongo démocratie ekota na RDC si mana yango ayekotia en place parti politique na kombo ya Union pour la démocratie et le progrès social IDPS en sigle oyo babanda ki bongo ko evre na ba marche pacifique ba journée morte ne esalaka ke maréchal Mobutu a cédé na 1990 a fongola G na discours na ye oyo batu bayebi alobaka comprenez mon émotion et sali ke multipartisme ekota eko fongola conférence nationale souveraine et sika ba congolais bayaka kosolola sur makambo etali République démocratique du Congo Etienne Tshisekedi ayeko zala élu premier ministre les seuls na histoire ya République démocratique du Congo kasi atikala kosala te surtout na fameuse histoire ya signature et sika a radiaki quelques phrases ya nomination oyo esalaka ke akota en fonction te na 1997 Etienne Tshisekedi wa Mulumba afongoli porte na FDL po na bayeba kobengana maréchal Mobutu kasi atikala kosala pete na Laurent Désiré Kabila po a continuer ki lit na ye ya koluka ko instaurer vraie démocratie na RDC na 2006 alors que élection a Liboso et Salemi Etienne Tshisekedi déjà azalaki visionnaire pe aboya ki bongo u de pes pe ba congolais bay ba ko participer na ba élection wana élection oyo emema ki Joseph Kabila Kabange na tête ya pays 5 ans après na 2011 élection ko Salema aye ko se présenter candidat président de la République et sika bayaka ko proclamer Joseph Kabila Kabange loko la président Etienne Tshisekedi aboyi résultat oyo pe asali autoproclamation ayaka ko prêter na serment na ndaku na ye na 2016 alors que ba élection singela ki Salema loko le Salema ki tende dialogue et Salema ki pona koluka bongo koleka yango na kimia ayaki kozwa poste bongo ya suivi ya accord poste oyo atikala kosalela te poliwa eyaka kozwa ye
Lelo est sali 4 ans jour pour jour depuis Sphinx ya limité atika mokili ya kolonzambe ba kongole batika la na image ya oyo azalaki bongo ko prôner état de droit vision na ye ezalaki ya le peuple d'abord pe koyeba ko vandi sa démocratie na République démocratique du Congo mobimba lelo tozali ko benga ye père ya démocratie po na komba oyo amenaki ya plus de 30 ans pour na ko instaurer vraie démocratie na RDC. De son vivant, Etienne Tshisekedi wa Mulumba atikala jamais kondima ke Joseph Kabila Kabange azali congolais. Lelo tika molimo ya Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba epe manakimya nyoso. Ekei population bazala kite na micro ya quel boule mag ko réagir par rapport ya combat ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ça fait 4 ans exactement. Naibi que Etienne Tshisekedi, c'est un grand homme politique dans Mboka na biso. C'est une icône. Quand on parle de la démocratie, on va Etienne Tshisekedi. Parce que j'aime tout le monde à mingi pour que ce pays, état de droit et quota, surtout avec le slogan le peuple d'abord. Donc il est patriotique, il travaille par l'intérêt de sa nation, par l'intérêt de son patrie. Tomoni Akufi, il a fait un bon combat, il a combattu bien, il a achevé bien. Pourquoi? Parce que Atiki Mwana na ye, na Zoto, Atiki Mwana na ye, na Musuni, pe na Mayele, pe na Molimo. Un modèle en démocratie, un modèle de persévérance, un modèle de moto yo, ambition na ye, Atika ki angote ti liwa na ye. C'est sa valeur. Voilà. Et surtout, biso pe jeunesse, na, classe politique, na biso e photo land. Moutou a zaye constant. A bande ko change, soit bi oui, oui, soit bi non, non. Quelle qu'en soit situation. Voilà. Donc, modèle, voilà. Et naza parmi bateau, na koutane personnellement comme ça. Et naza a chance à koutane na niveau Afrique du Sud. Aya ka bah, repos médical comme ça. Et to koutane ne. Et même tout le monde vraiment sur talier car qu'on sentit que en lui abandonné qu'on incarne ma valeur mon coup dignité mon coup et paix à son âme et les autres ça qu'on fêtait 4e année naé vraiment Azali paix à démocratie pour nous la République démocratique du Congo. Na venu mo déjà population ba komi ko lela surtout bandeko ba sala bon transport moto ba wewa ba lobby pourquoi bandeko ba zone yoko la bango tracasserer les kimakasi. Komiko leka na Kinshasa, pardon, bo luke la yango kombo. Awa tozali na croisement ya ba venimo des arts, pe 24 novembre, esika ba seni ya mabe zaliko salema. Ba komiko benga yango kamfufu, po trakaseri we zaliko salema awa, souffrance mingi za ya batwa ba moto. Ndenge bo zaliko mona ba moto etemi na kwembo ye, oko kanise zaliko sala transport, nzoka ba zaliko sala transporte, bango ba telemi ba tie file na bango, po bakanga wewa nyoso, oyo akota kabongo mo desar. Selon ba information to zui sur place, population ba lobi, ndenge bozali komona bango boye, bazali ba pire petit ya General Silvano Kasongo, po makambu ba salaka ezali no loi ya Ipekin, kasi ata mutu moko enketa kabango azali te. Bango ba salaka boye, soki ba moni moto ezo ya, bango pe ba demare moto o bozali komona, ba kolanda yo ki sela ba eba tuti yo pouf, na yo, na client bokwei, si mana yango bakangi contact, ba memio na sanzete o bozali komona. So ki bokomi na sanzete bozali komona, okomona ba nyo ebisa yo, okoti komi na Ngombe. Infraction. Awa amande za la kaka 100 000, 150 000 francs congolais. Imagine versement ya moto toute la journée, ba pesa ka 10 000 francs, kasi bango ba senga raba 100 000 francs congolais. Bota la binomo ko negociation nengo zali ko salema, so ki 100 000 francs zali o pesi, so ki ezate okotika telefone ango kotika, et sengele za na valeur ya 100 000 francs congolais, kaka nenge bozali komona, équivalent ya monta o ba sengi yo. Ya pasipe ma wezali ke, ebele ba kweya, misusu bazoka, surtout nenge balandara bango wana, risque pour na population, mutupa roki kokufa, population ya mot des arts, ba lembi, ba communique boye. Nazoleka, autre na mot des arts, nazoleka, na moni bakangi moto a moto, na tuni moto a moto, la papa, bazo menace oboye, ou touti moutou na moto, to salinin,
Makambu ya boye sengeli sila na République démocratique du Congo, surtout que mokonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko prôner état de droit kasi na terrain ezali nde ba jeune oyo sous l'influence ya général Silvano Kasongo bazali ko sala ba mama na ba désordre surtout ko tracasser ba na moto na ndenge ya deux fois té atabino moko amanda 5000 francs congolais et pas moi na moto au zongo wapi mokonzi wapi na mutema mabe Ekei lelo winner ezali occasion ya kobunga okoma mvando na 500 francs ya pamba Point bet présente winner loto fini wana bozo beta winner 45 boules pour seulement 5 bons numéros et vous ajoutez à cela le numéro de la Super Bowl, et eh bien vous rendez vos rêves beaucoup plus réels. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce 30e tirage Winner Loto RDC. 192 500 000 francs congolais, c'est le merveilleux jackpot que nous vous offrons ce soir. Mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais, le super jackpot de cette exceptionnelle soirée. Mesdames et messieurs, on va voir ensemble ce que vous avez fait comme choix. Alors place à présent au tirage. Bonne chance à tous. Mesdames et messieurs, vous connaissez la règle. Ceci, c'est un tirage qui se déroule sous l'œil vigilant des huissiers de justice, les officiels à Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Nous allons accueillir le tout premier numéro, les 12, est déjà là. Alors, de quel autre numéro sera-t-il question en avance? Eh bien, regardez, mesdames et messieurs, prenez patience. Et c'est donc le 9 qui se positionne en deuxième position. Et pour notre troisième numéro, il n'y a pas de suspense, le 44 est déjà là. Vous pouvez déjà vérifier vos tickets puisqu'on a jusque-là les 12, les 9, mais aussi les 44. Alors je vois venir les 18 comme notre quatrième numéro. Mesdames et messieurs, on avance comme ça pour accueillir cette fois-ci les 32, notre cinquième numéro. Eh bien, il ne reste plus que la Super Bowl. Et pour cette soirée, le numéro n'est rien d'autre que les 39. Mesdames et messieurs, vérifiez ensemble avec moi si vos tickets fallait nécessairement trouver. Les 12, les 9, les 44, les 18, les 32, mais aussi les 39 qui est donc le numéro de la Super Bowl. Avez-vous trouvé cette belle combinaison gagnante depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations. Sinon, je vous retrouve très prochainement avec le même plaisir. Prenez soin de vous. Au revoir. Winner Loto! Le prochain tirage est pour ce mardi. Au sommet des étiquettes, là. Fini wana bozo beta. Winner! Et à Banako na Kambata, toza bongo na Kisantu Congo Central, la Junior on a la constaté pour Nabiso. Tozali na Congo Central, na Kasangulu, précisément na quartier Kambata. Awa ndenge bozali komona banda kwe belé na quartier Oyo, ba tonga yango na ba brique ya mabele. Vous remarquez que ezali ming ming na couleur jaune. Pour ma belle, oye bimakana maïti, tant ba yakaba bete yango, yango e salaka mingi mingi boye. Mais tozala ki intéressé na likambo etali ba toiture. Ce qui vous remarquez que vous constatez banda ku mingi ezali a de toiture. Toiture yango, ba benga yango, marangu,
pona batu oyo bafani mingi na Congo Central marango ezali ba matiti oyo bakenda kozwa na zamba soki ba yenango ba bandi ko tcha yango likolo ya ndaku boye soki okoti na kati ya ndaku oko remarke ke ezali na banzete ya milayi boye oyo babengaka wangu mingi mingi batu bayebi wangu bawo bafanda na Congo Central surtout na quartier Mbata wangu ezali nzete oyo kabolaka matiti na banzete ya mbila etelemi telebi boye ndenge bozali komona ba classe classe yango bazwi ba matiti batie likolo kuna bazwi marangu oyo babengaka matiti esali kenda koezala kitoko bato bazalaka na quartier Mbata mingi bakomunikeke ndaku oyo ezali na durabilité ya kosakana te kaka ndenge bozali komona yango boye misusu kute sali plus de 25 ans d'existence mais eloko ederangeaka bango mingi ezalaka matiti na periode ya mbula to pe mopepa makasi esengaka bachange pona ye permettre bango ba vivre kitoko na micro ya quel boule mag yo communication oyo tuka mpona kotanga neti yanga banene basala ango ça fait 3 ans mais etangaka te nasuka nasali mwa consant mwa baplace mosusu me mpona kotanga re mpona chaleur nalala à l'aise bulungete ninité donc en tout cas pour na yonde yangwana bon net nenda ko ekotaka 30 bottes ya nini wana na 4 bottes ya ma maleka banje to mnene bambanja ko kota meme 5 paquets ou 4 paquets par botte te kama ka banje te kama 5000 francs madame wana botte moko 3500 traverse wana mutu akoye lupi ba 6000 francs 7000 francs kaka ndenge bozali komona yango boye ndaku oyo bondimelanga ezali na mopepe ya kitoko na niveau ya kosakana te ndenge batonga yango na mabele batya matiti ya marangu likolo awa kutoza na posa ta ya split te vanilater kutu bosana po niveau ya mopepe oyo kozwa awa ndimelanga ke kitoko yo wapi boye nde awa na quartier Mbata batu bavivaka keyo na quartier Tumabwa toza bon na commune ya Kimbanseke bilanga simanda ko rataka te po ba vivre ba lia bazala toujours en bonne santé surtout côté Matembele constat ya Jean-Cy Mwaka. Réalité ya vie ya Kinshasa ndenge toyebisaka bino ezali na chaque coin awa na ville professeur Kinshasa lokola awa tozali na commune ya Kimbanseke précisément na quartier Tumabwa. C'est-à-dire, na quartier oyo, ba vivaka ndenge nini. Ndenge bozali komona, chaque parcelle, bazali na mwa bilanga na lopango na bango. Ndenge bozali komona lopango oyo na coin kuna, balonda mwa Matembele, kote msusu mwa Pondu, kote msusu Ndunda, nzete ya paipai pe ezangaka te, kote msusu kutuna ba nzete ya manga. Pona nini, selon information oyo tozwi epa ya ba habitants ya quartier Tumabwa et permettaka na bango ke lokola awa na quartier Tumabwa précisément na Kimbanseke vie ezalaka un peu difficile ba mama na ba papa basalaka ndenge nini soki azane fils kata 2000 francs na ye na place ya kota wenze aluka kusi ndenge lelo boyebe koma pasi Matembele kaka koti abuki ndenge bozali komona ye nango abandi ko dongola yango roi bozali komona jeune fille oyo asali Matembele na ye 1000 francs ne ko permettre bango basomba ta fufu basomba ta makala balia journée leka boyebi ke na Kimbanseke kuna na kati vie ezalaka un peu na mwa pasi loko la petite fille oyo bozali komona mayu awa wa mingi mingi ezalaka systeme mabulu balona ba cha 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 ba pinene ezali boye et permettaka bango soki baza na posa mayi baya kozwa kote kuna bozali komona petite fillette wana ye moko akoti na bilanga abuki Matembele na ye abuki Matembele maman msusu kuna zali kokombe le pan c'est-à-dire awa vu na bango yango nde bazali komona na micro ya quel boule mag boka communication oyo to sala moi bilanga na biso kala na kata le pango po tantôt na na moi 500 francs kaka na koko sema moi litungulu moi mafuta na sali ka ne wana ku vi ba na balia ko espace ezam mkeza ya koteka te mais zali pona ko bixa ka libota ka pona ko faciliter ndaku na yo osali bo kokobuka ndunda na yo obuki mwe loko na yo osaloza mwa 1000 francs mwa kopa fufu mwa mafuta bana basali balie mwana mwana na sala ka mwa bilanga so bilo na ngai koli na buki ndunda na ngai na lambi na lie pona mesana ko somba ba biloko na tembo bateka za ba produits chimiques te pourtant na ba mai ba sokola ngwe pesa nga pina bien te yana olona nga moko na buki na lipango na ngai ata pona ya pina na matembe na ngai
na kolamba ngai mopo eza na kisite eza na produit chimique mo batie na katite po guna mpe za ndengo moti na ba kosuma na bilanga. Réalité à Kinshasa ya ngoyo ndenge kaka toyebisaka bino na quel boule mag tala awa na kimbaseke ndenge batu bavivaka bilanga na sima ya lopango. Donc awa chaque parcelle sokoza na bilanga te yebaka okolala nzala. Réalité à Kinshasa surtout na kimbaseke ekolia yo nzoto quel boule ya ngoyo keyo. Quick share lelo eye kosunga biso application ya bana mboka ba intérêt pe ba pourcentage na bongo ya mukie. Télécharger application wana tiango na téléphone na yo surtout yo diaspora pona otine la famille na mbongo ça la confiance parce que bango b'intérêt eza na se côté pourcentage par rapport ya ba gens soboyebi famille ko mela ko telema. Ah oui, kotinda mbongo est comme facile, simple, rapide, pe sécurité grâce à Quick Share. Solution ya memeli ba kongole nyoso oyo bazali bongo na diaspora pona kotindela ba famille na bango ba mbongo awa na République démocratique du Congo mingi mingi na Kinshasa pe na ba province nyoso. Simple pe facile, kotaka ka na application na yo o cliquer sur envoyer o sélectionner numéro oyo okotindela mbongo sima na yango o insérer montant o cliquer na OK eko bimisela yo menu oyo. Et si tu na yo, so ki lingoti na mongo na compte bancaire, na mobile money, veut dire Orange Money, Airtel Money, na M-Pesa, o sélectionner compte d'envoi ya Visa, o kotisi code PIN secret na yo ya Quick Share, si mana yango o confirmé identification ya destinataire, entrée détail ya carte bancaire validée et comme mayo na message ya code ya confirmation. Ya valeur ya banque na yo obete onkara awa ningo zali komona si mana yango ekolakisa oke mbongo otindaki ekomi sa makelele sa malanda facile à koutiliser. Il suffit kaka o télécharger Quick Share o installer yango na kati ya téléphone na yo. Quick Share meilleure option pour na transfert pe gestion ya mbongo na yo partout ekoki kozala oyo longa. Pona ba diaspora baye ba kotine la bandeko na bango mbongo awa na RDC basa la lisusu makamba mulongo o na kendaki agence o na kendaki makamba songolo pakala ndeti bayi ba mbongo mbala moko mbongo na kati ya chombo o elonga te ekeyo. Oui, après 21 ans mama Brigitte Anani Mombunga oyo akufa depuis 2000 mwana na ye Brigitte Anani utaki bongo mboka France ayaki pona kosala Pierre Tombal ya mama na ye zalaki na emotion ya kosala na te na cimetière ya Kintambo trésor tous accompagnaki bango netika bozaki na biso botala ndenge Brigitte Anani auti France a honoré bongo mama na ye commémoration ane zalaki na emotion makasi. Né en 1949 décédé na 2000 jour pour jour 21 ans depuis mama Brigitte Anani Mombunga akufa. Après 21 ans mokoka mwana na ya mwasi Brigitte Anani en provenance de France ye na République démocratique du Congo pona ko honorer mama na ye. Cérémonie ya pose ya Pierre Tombal et salemaki na présence ya famille na ye restreinte oyo bayaki ko accompagner na cimetière ya Kitambo na émotion na choc pe mawa. Yako kanisa lisusu ba souvenir ya mama oya botaye, mama Brigitte Anani Mombunga oyo, selon ba dire ya mwana na ye, azali mama oya kolisaki bango na boboto, na bolingo pe atangisi bango ba klas, pe atindi bango na mikili ya poto. Après ba mbula ebele azali toujours derange, yangwa desida ki set fasi ko luka, na bandenge nyo sobebi ke simetira Kitambo pona omo na muto wa kufa kala. Et comment problème est ressenté condition est allé là. Après ma recherche, j'ai retrouvé tombe ya maman Brigitte Anani Mombunga. Ne moi nana ya sali saki misala ya lo mbango. Yango pose ya première pierre ou chami tala lo sambo. Pe yoka message na émotion kolela ezala ki sur place. Na momo momé kokaki yango na téléminé ko sa eloko. Ouais, donc na ya kana ba 92 premier voyage nanga. Donc non ande et 94 naïe ti ba 2015 ba 2016
na lait cacao pour nous toujours na toujours sonné Kinshasa. Maman elle a qui bien, maman beaucoup lui so bien, tous en a qui est le côté tout en a école bien à tine d'absence à poto n'est tina à kenda poto na 15 ans tu vois donc na kobo sa na maman outé maman na kobo sa. Comme à l'accoutumée n'engez à la ka Brigitte Anani aboua ki masanga bokoko pour na kosaka pour na kosenga maman na yapé manakimia pe a continuer ko veiller sur bango à protéger les bottes na bango mobimba n'engez nyon so ezalaka si ma ben de consolation sa maki na commune à Bandal toujours na respect strict ya coronavirus na famille moke pour na ko se souvenir toujours ko kanisa ko beta masolo ko témoigner bolingo oyo mama Brigitte Anani mumbunga zalaki na yango boyende zalaka tango mwana aye ko kanisa pour na koluka ko commémorer mama na ye Brigitte Anani tikanza mapambola yo ba bénédiction la na toujours ebelé ndenge o se souvenir pendenge o sali en sorte que mama na yo azala ne sika pe adresse oyo moto to ko identifier facilement et que yo oui. Profanation ya ba tombe to za bongo na cimetière ya Kintambo en tout cas na ba mboka normal cimetière ya Kintambo fo ba kanga yango po respect ba mort eza atamu ki ete fulu zamba na ba serke zo mona na bazo kunda batu msuli kolo e ya kanini na ba mboka ya ba to bazali normal cimetière lokola ya Kintambo e kokili susu ko existe te condition ba kundela ka batu na kata cimetière oh pardon il faut que lokela yango kombo respect ba mort nenge za la kana culture africaine awa na république démocratique du congo na ba cimetière lokola Kitambo boye ezala kana ngoli susu te botala déjà état cimetière ezali na yango condition ya mawa ya pasi ba tonzela ko lekela rate ba obligé ba tambola likolo ba tombe ya batu matiti ba tombo e toboka mbula soke beti kote za katastrofe zamba ya kosaranate bota awa na ba nyoka bakoma kotambola donc awa soko kunande konona ba 1980 ba 70 eza problème kasi il faut luka ba sien pona ba lukelo parce que yomoko na ta normal soko tia oko sere tuva ta mukete cimetière eza ko beba ya kosaranate profanation ba tombe talandeti awa serke ezo mona na mupanzi ma tombe fungwa ma tebite papa mama mwana ndeko oya kundama awa so ba kundena nenini. Ba gerbe de fleur nyoso ba bwaka pona mwa ise pola. Ba sache nyoso ba dansole kampanje za komonana. Na mupanzi ba tom mso za kotoboka. Profanasyo ako sana te. Ba kura e bukana. Ba kura mususo za kasute na likuwa ba tom. Ezali ko yeba na te. Pourquoi ba kondina biso tile lo. Ba desida te kanga. Ba simetye na model ya boye. Soko koti awa. Oko lela. Oko mwona sansi ya kibo moteza ta mukete. Tokutana kina ndeko na biso ya sala wa mosala awa. Tulinga ko yeba na model cimetière ezali boye. Pona ko identifier bato za rapasi me bango basala ka ndenge nini yoka communication na ye. Bo, tozalaka na système boye. Soko ye otiki biso ya kombo na ye, ba date na ye, biso tosikali koluka. Tobandi na basanza na basanza na bango ti. Sanza ya 80, soko suka na décembre, toyebi bato ya décembre basuka boye soka. Wa! Pesi biso ba date so biso to luka sire ba kunda ba 80. To luka ya ba sanza wana ti to mona e soti ba tonga de ba tonga te ou de ba poza ko kunda tala ka mboka ne koma simete za na ngo e tandie bele ba to balinga ba libanda balinga na kati te njo ba espace za na kati koto ba to ba ya ka te tala ka mbaku e ko ya ka mbule ba mbule zo beta ba bele zo lembisa. Ya wo mendi batombo zoko kwea. Mususu mbe batu wazo matamata buwe badali za olemba. Mbule zo lembisa waya wo mwone kwea. Soko tali na batombo mususu bakoma na system. Bache ya ngo pena babi bende bakange ngo baproteje na kadena. Paske selomba informasyon mususu tozwi awa. Miyibi na yebi te basala kakoma na kata simete ba ye. Na babire na marto bazali ko dekuna ko dokisa. Ko vuza ba karo oba ndeko msuba yaka kuchana ba tombe na bango. Bino bo hebo bongisi karo, bo chee ki toko tomba ndeko ya papa ya mama ya mwana na bino. Ba atwa miyibi mitema mabe ba yeko vuza, ba yeko longola nyoso na bite po basara na yango nini ko kamwa. Me situasyon oye senge na bakonzi, interpele bino makasi. Etre cher oya yo, mama papa ndeko na yo, okoyeko lingataza na bakondisyon simetia ruwe zali na yango. Tala zamba, tala bakula kubukana, tala ba tombe toboka. Mabulu msusu na mipanzi, superposition ya kosakanate awa, nenge bazali kukunde la batu. Tombo msusu awa,
libulu musulo mupanzi musuzo tengama misuba tutani makolo misuba tutani mutu kongo ya kanini ya kanini ya normal te ekeyo oui. Merci na bino diaspora oyo boyambi biso pe bozo continuer ko sala biso confiance na YouTube Congo Top News nenge nazo senga bino boye me page David Ntsal officiel pona ba information supplémentaire bo sala biso confiance toza wana pona ko sala bino mosala ya kitoko olingo yebana promotion ya activité na yo entreprise na yo oza na diaspora yeba ke awa na Kinshasa quel boule mage kangi terrain na poto nenge moko ko sambe zate ba mama e eh! Ba mama cesse différence ama ina mafuta tout ça zoate. Eke yo, oui.